Ndeko taille oyo ezosepelisa te, libumu plat boye ezosepelisa te, esalo bien te. Ah, tika ko, ma chérie, yaka, adresse eza moko mpa na nga, Maman Friterie, ndeko na bino congolaise Leticia. Nakolakisa ndeni okolia mpo okóma na libumu ya boye, okóma na taille ya boye. Yaya, eh, maman, secret eza na damso damas. Biloko ya mabe ezalaka te. Eza ndenge nini ozoliela yango, ndenge nini ozokocombiner yango, elambeli yango. Alors place ezaka epa na nga, ka epa na nga. Bakisi wana kasi rentre te, mese esungaka te. Yaya, okosunga, ozokende, ntango okota toilette, omoni ndeti okondi mokondi te. Apo yo wana ozongeli lisusu, bambongo ezokende. Mais ngaka une seule fois, okomona yo moko. Loba, koloba mingi mbanga mpasi. Botala bino moko taille, botala na libumu, na mipende, na maboko. Ndeko, ayaya, tala ta ya mama bana, tala ta. Bozela nini? Nozela bino na coaching. Bandeko nanga bamama, oza 50 ans, 60 ans, 40 ans, 30 ans, 20 ans, oza na droit ya kokondisa bagraisse na yo si tu veux. Soki olingi, eloko moko ekoki koempêcher yo te.